merci beaucoup Nabino Bandeko Balandia Kimbangu 21.me mais bon la biso les autres on a breaking news sur une topé Sabino Ndenka Tolobaka biso amsa na biso eza ko pesa bino ba information ko loba bilobela te mikoleli ki to mona ki makambe pandana ki na internet awa ba msu ba lobi ki a papa Paul na delegation kuna ba kendaki na kapinda pare gouvernement angola gouvernement angolais et bimisi papa Paul na ndenge moko ya kobombama memi ba voiture na ye ake na ngoto mamo ebele bele loba maki me awa sikoyo tozana journaliste ya journaliste kuna na Angola ya zali kimbangiste ya kopesa biso mwa rapport nini likaki parce que ye pe azalaki na kabinda na voyage wana siko tozolo baboye azali na kati ya Luanda na paroisse kuna na golf donc nini tozi basango ke papa Paul azo koma deja na Luanda na vol ya ba 20h21 lelo le 16 juin 2015 donc les autres vali biso en États-Unis to za na no mardi donc le 16 juin 2015 donc na si bolanda e ne droit to ko tuna e donc papa ma mengi yo ko pesa biso mo rapport ningi makambo liki kuna bino kuna siko na kati ya golf movement eza nini. La vérité écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazare kokende qui vivra verra. Bon, merci Jomanke. Biso awa tozali 19h22. Na kati ya golf na minute oyo tozali ebele parce que tozali kozela boyei ya papa Paul Kolokele. Ndenge boyebi ete tosalaki voyage na biso na kabinda. Et après, voilà, c'est ça qui nous l'a eu, c'est que nous l'avons dit, papa, à coup, maintenant, pour que nous avons atteint le côté, ça, pour revoir, ma bandini à Brazzaville, n'a pas que nous avons pas battu, mais oui, il y a eu la tête d'Angola, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, alors, c'est que nous l'avons dit, papa, à Zonga, pour être allié de Sabangon, à Zonga, en Angola, yangwana tozali na kati ya golf ndenge tozali koyoka soki tozali koyoka na se miziki ezali kobeta fati azali kobeta tozali kozela boyeli ya papa Paul Kolokele akokomela biso na banavo ya 20h30 plus ou moins 20h30 21h papa Paul aokoma. Ok, merci beaucoup de la mio nakanisi ndenge okonfirme ke papa Paul Kolokele azokoma deja mais basango oyo epanzanaki partout na ba Facebook na internet que ba gouvernement ya Angola na pesi kuna ki balobi kuna kote ya 26 baluka kombo mususu ya église donc yamala même ba bengana ki to pa Paul ba biloko moko boye oyo eza nango mambo ya solo te mais bato ba lobaki ba biloko moko boye eza nga tina yo siko kuna boye okilaki yango ndenge nini si eloko noko loba na biso. Bon, dilo wana ndenge kaka bakolo kaka ete le côté ezali na makolo ya mikuse gouvernement angolais azali gouvernement moko areceptaka maloba na ye mokili mobimba teyebi etili papa Paul gouvernement angolais apesaki ye visa permanent alobaki na papa okoki kokota kobima ndenge yo olingi okoki kotambola na baprovinse nyonso ya Angola lolenge oyo olingi epuis boyeba ete akor viza wana bapesaki na chaque voyage gouvernement azali kopesa papa bato oyo azali kotambola na bango neti cortege toloba toujours papa azozala accompagné na cortège oyo gouvernement azali kopesa na minute oyo tozali koloba boye camion ya papa ezali kobima eza kokende aéroport donc ipona kokonfirme bino ete kala te papa azali koya na kabinda ya tolo tozalaki très bien tosalaki defile na sidadi ya kabinda nyonso une affaire totambolaki 25 kilometre a pied mpona kolakisa lotemu ya papa simoki mbangu malgré papa azalaki na posa atambola elongo na biso mais azalaki na baidentité politique
ba membre ya gouvernement yini afanda na bango abande kosola na bango soki kamion ya papa na kokuko confirmer eyaki na kabinda ekeki continua ce n'est pas parce que papa a dit non ezalaki délégation pour accompagner qui donc ezalaki likambo moko ya extra na frontière oyoka tembaki frontière amonaki ezala na côté ya gouvernement angolais ezala na côté ya gouvernement congolais Brazzaville bafungolaki porte mpona koyamba biso ata metre moko te ata kimbanyiso moko te afutaki droit ya ya frontière ezala na na Angola ezala na ngambo ya point noir bato nyonso bakotaki balobi bekota bokota boko ekosepelisa mokonzi na bino ndenge aye donk na basoda bazalaki na esengo mingi makambo oyo bazali kopibie na bafacebook biso a na lwanda ya solo bandeko toyebi biloko wana te tozali très à l'aise ezala na niveau ya gouvernement ezala na niveau ya lingomba tozali très à l'aise. Ok, merci papa. Nalobi ya sikoyo ntango papa Paul akomaki na kabinda est ce que bakonzi ya leta bayebaki soki par exemple gouverneur ou bien vice gouverneur est ce que bango bayebaki? Bon, bayebaki pamba te chaque voyage papa azali kotala bato oyo bazali koyamba ye ezali ba gouvernement provincial na bokomi ya papa moto ayambaki papa ezalaki vice gouverneur ya kabinda ezalaki de jour papa akomaki mokolo tozia salaki defile donc zela zozokele mbango po kotyaka sana makambo so parce que eza bamakambo oyo bato baza nango badute na batembe nga nayebi ke namonaki foto foto wana eza na internet nakanisi ntango toko na kolekisa émission na kotya bafoto wana donc olobi vice gouverneur ye moto ayaki koyamba papa ntango bokomaki les jours bokomaki donc vice gouverneur moto ayakoyamba papa. Oui, vice gouverneur moto ayaki koyamba papa. Et après? Après, le jour où il a défilé, il y a qui la résidence il y a papa, ma femme l'a qui, ma solo l'a qui dimanche. Et ça l'a qui dimanche, mon collègue, parce que ça l'a qui défilé. Vice gouverneur, il y a qui la résidence à papa, ma solo l'a qui dimanche. Mais le 26 gouverneur Yemoko a ça l'a qui audience. A bengisi papa, papa kendeki kuna, basololaki pe plus de 2 heures du temps. Gouverneur, oyo tomonaki na foto ya mwasi wana, ye nde gouverneur ou bien vice gouverneur? Wana ye wana ye wana gouvernador. Ah, oyo ya mwasi? Ye wana mwasi. Ah, ok. La vérité écoutez qu'à la belle, la vérité. Les mensonges resteront toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra, verra.